ya solo nzambe nanga nasengi namona yo ya solo nzambe nanga nasengi namona yo ya solo nzambe nanga monisa nkembo na yo ya solo nzambe nanga tonisa nguya na yo
esika mibale misat bayanga na komona ipa ozali to pamboli bozali sana kati na esika to yebi tango yo oyaka kapamba te tango yo oyaka kati na bato omemaka kimia tango oyaka kati na bato omemaka esengo tango oyaka kati na bato omemaka lobiko tango oyaka kati na bato omemaka ba solution tango oyaka kati na bato oyaka po kangola yango na chongo na lelo boye ina kati na sika epesi biso esengo po toyebi ozali awa kati na biso lokolo ozali na biso Père, que quelque chose se fasse au nom de Jésus. Bayaka ki epai na yo basonga ki pamba te kopemate te mwana na yo moko na chongo na lelo abima awa lolengi ya sikoya mikumba na bango eleka kotikala awa po yo kangoli bango na kombo na Yesu nasengi moto na yo etonda esika oyo bisalama be ya satana epima na kombo na Yesu baja bazinga esika oyo kima na ebila biso na kombo na Yesu amen betele Yesu naza sûr que maboko beteza pona nga naza na nga moto nakoki okufa lobi oya kufaka te kombo na ye éternel des armées aza pona seko na seko alléluia amen pesa ndekaza pembeni bote lobete na yambio na kombo na Yesu tongo alelo eza tsongo malamu mpona yo pamba te Nzambe amemi na esika amen lelo toza bato na esengo pamba te Nzambe abandisi culte lelo awa ya yambo na kati na esika e topambami na présence ya Nzambe pamba te mibale bayangani misato na kombo na Yesu aza wana amen et yo za particulièrement béni pourquoi parce que oye na premier jour culte ya lelo ya tsongo na lelo même lola eyebi ke yo zali kati na yango amen lokolo ye kati na yango oyo nyonso lola ebongisaki na tsongo na lelo esimba yo na kombo na Yesu lipamboli oyo lola ebongisaki mpo na yo esimba yo na kombo na Yesu bandoki ya famille na yo batika kotungisa yo na kombo na Yesu tika ete na tsongo na lelo Nzambe akotela yo Nzambe abundela yo Nzambe alongisa yo na kombo na Yesu amen tokotanga maloba na Nzambe na mukanda na Jean chapitre 5 pe tokozoba verset mosusu totelemi na kombo na Yesu Kristo Jean chapitre 5 verset 3 nous lisons la parole de Dieu dans le nom de Jésus. Il est écrit, sous ces portiques était couché un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. C'est la parole du Seigneur. Amen. Nous acclamons la parole du Seigneur. Amen. Amen. Le piano peut arrêter. Alléluia. Wana tote kotanga na mukanda ya Jean Zebisabiso que la piscine ya Bethesda babeli bayaki ebele na piscine ya Bethesda ba oyo batambola kate makolebuka na bazalaki na piscine ya Bethesda ba oyo bakufa miso pe bazalaki na piscine ya Bethesda ba oyo ba problème ya maladie umela kitango molai pe bazalaki alléluia moto na moto azalaki na likambo oyo ya ye moto na moto azalaki na problème oyo ya ye et abanaki lukela ngolo biko amen amen et Bible eyebisi biso na piscine ya Bethesda ange moko abanaki koya pe soki aningisi mai moto oyo akokota moto ayambo
nde oyo wana akolekana kozwa lobiko loba amen. Amen. Et à chaque moment ange aningisi mai moto kote ya yambo azwi lobiko. Bien aimé ezotelisa biso que na tango wana ezalaki likambo ya effort personnel. Yebisa voisin na effort personnel. Esengelaki mutu abunda. Mutu esengela abunda po kota na mai. Po ange soki aye aningisi mai eke moto muka kote ya liboso yenda bikisami basusu fo bazela. Alléluia. Et le corps les a qui li kambe tumba. Et c'est là qui effort personnel, premier point. Effort personnel pour moto ale kakopika. Puis les mettre dans le Seigneur, la katia pour mon ayo. Pour na un tali combat spirituel. Pour na un tali ba blocage. Pour na un tali ba lien. Pour na un tali ba freinage. Et c'est un effort personnel. Alléluia. Amen. Puis les mettre dans le Seigneur et sengeli oyebaka. Pour la vie na yo soki opundite. Motopeko bunane sika na yo azate. Puis les mettre zala mokili oyo. Balobi na mobeko moko ke moto na tata na ye. Moto na mama na ye. Alléluia. Moto na oya ye. Et sengeli moto abunda po alonga. Et na piscine ya Bethesda pour que moto aza lobiko et sengela ki asala effort personnel. Pour la tango ala moto ko poko moninga na mai azate. Alléluia. Amen. Na piscine ya Bethesda na soko na lokola neti ebale piscine yangoyo mais tango ange ayepo aningisa mai oso e makeke même bato bakoki komitiya na bakala pour moto akota mutaliboso te soko moni moninga ozo pour te akota tengana kota mutaliboso. Alléluia. Ninga pe moni la mokili oyo pile me pas reçu okokuta pe na bakotia la bakasi. Alléluia. Okokuta na bato bako bloquer pour avancer te pile me li pamboli na yo à 0 mètre mais pour kotango esengeli osala ba effort personnel. Alléluia. Amen. Bien aimé soki obundite pona okangolama moto ko bunana sika na yo azalite. Bien aimé bomo ina sena moyo esa bomo yetu mama kesi. Et bomo ya lutte esa mokili ya bitumba esengelo bunda po longa. Et tango anja ningisi mai moto akoti ya yambo asilo biko. Siko nazotu na motuna ba onyoso bazalaki wana. Et ceux qui sont ratés, kokota na mai. Et ceux qui bango tango boni, pour te bali kako soit le biko. Alléluia. Amen. C'est-à-dire tous ceux na piscine à Bethesda, et ça le cola essuie. Le chance na yo au côté na mai, puis au kangolami. Premier point de solo bake, pour na obi qui na piscine à Bethesda, il faut effort personnel. Il faut obunda pour réussir. Si nous n'avons pas à lutter contre les chairs et les sangs. Nous avons à lutter contre les esprits méchants. Et pour lutter contre les esprits méchants, il faut oser la moto et que ça va effort personnel. Alléluia. Amen. Oyebi ko bunda pona o réussir. Bien aimé dans le Seigneur. Piscine à Bethesda bayaki pebele. Pour les malades au pluriel. Engolo ba ke toutes sortes de maladies bayaki wana. Bata ba cancer bayaki wana. Bata ba maladie ya mama bayaki wana. Bata batambola kate bayaki wana. Malade zaki ya ndenge na ndenge. Mais pour oza lobiko esengelo bunda. Pour kangola ma esengelo bunda. Soko bundite okoza lobiko te. Et natango wana ezalaki likambo ya bitumba. Amen. Amen. Sikoyo natango oya lelo piscine ya Bethesda elingi kolobani. Piscine de Bethesda elingi koloba église. Église ya lelo nde yango piscine de Bethesda. Église ya lelo batope basoya pona koluka lopiko. Église ya lelo bamona kate
bazali koya. Batambola kate bazali koya. Babeli pe bazali koya. Pendant que le biko. Alléluia. Amen. Et lelo oyo kaya piscine à Bethesda et ça nde yo. Yo pe oye lelo na église, bezali image ya piscine à Bethesda et pas wapi ozana ba problème na vie na yo, ezoluka okangolama. Ezoluka opikisama. Ezoluka pose à guérison. Et ceux qui opundité okosape guérison te. Alléluia. Amen. La piscine à Bethesda, et la piscine n'est pas la moya lelo. Pour la piscine à Thomas lelo, il est colbacker. Et fort personnel, ton solo bawa boye, il y a que mon temps n'a pas kota, et ça le sambo. Alléluia. Amen. Il me semble que ça peut mener ça le sambo. Il me semble que ça le sambo. Et ça y est qui m'a l'amté, c'est ça le sambo. Bien aimé dans le Seigneur. Na moya lelo soki ozama kena lo sabote okolonga te. Amen. Soko ebi ko bonde la te okolonga te. Soko ebi ko lukanzambe te okolonga te. David a dit, je cherche la face de l'Éternel. Bien aimé, lit auto soloba et sengeli oza la capacité ya ko se battre dans le sango. Et sengeli oza la moisi ya mabondeli. Et sengeli oza la papa ya mabondeli. Et c'est nous allons la mapon de l'hypolonga. Ce qui le saboté au copicate. Parce que mokili oyo et ça mokili ya molimo. Alléluia. Puis les mecs, ceux qui ont eu kolonga la monde invisible était dans le sambo, la monde physique peut okokoka kolonga te. Ya mozo mo ba réclamation zo kangayo. Ba blocage zo kangayo. Ba limitation na vie na yo. Ozo progresser te. À chaque moment on kende et loko mo ke sobenga lien à famille sobenda yo. Alléluia. Amen. OK on m'a ka faut so kaka sima lien à famille sobenda yo. Yo possible ata $100 ya pamba oyo et ça tout un problème. Par réclamation, si baloba na singa la famille que ndenga sa bo singa to kange na mukongisa ye $100 ko simbate yango attention au comme na $99.0% au mona ka fo singa benda parce que baloba maloba. Alléluia. Amen. Et na tongona lelo oye po kabilo ko ndengo wana oye po pondela o kata ba singa famille. La piscine à Bethesda babala ko lité pas pondela. Alléluia. Baba sala makasa kota na piscine à Bika. Et lelo oyo kolité zali le sambo fobonda. Amen. Amen. Papa jinoko so na biso na ba fona piano. Alléluia. Amen. Si quand le sambo ils appellent lutte il faut bunda parce que prière est en la puissance. Alléluia. Amen. Il y a une façon que prière est en la puissance. Prière est en la capacité il y a qu'on détruit misala ya monde des ténèbres. Amen. Prière est en la capacité il y a qu'on kata ba lié à famille na yo. Amen. Osana poto awa ozo progresser te lié à famille ezo kango kaka na Afrique. Alléluia. Amen. Oza ona Istanbul nzoto ya pamba mais molimo tikala na Afrique. Alléluia. Amen. Bien aimé, et sengeli opo ya makamba modèle opo. Et sengeli o se révolter. Et sengeli o so kanda parce que makamba sengeli changer na vie na yo. Et sengeli makamba bonga na vie na yo. Bien aimé dans le Seigneur. Dans un témoignage moko. Et dans témoignage wana Maman Milazo Bisanga boy. Alors mi papa, vina ngane ngomoni bosoki zambete ndesi na kufakala. Famille nanga ebundisi nga na ndenge nyos. Famille nanga etungisi nga na ndenge nyos. Bataki ya ndenge na ndenge. Tina suka basalanga eloko moko. Oyo soki na zaki na Yesu te. Nde motu nange kutana sama bele. Bien aimé, papa abengisi bana na poto, abengisi bimasi na poto, babengisi bandeko na poto. Et Satana a côté na kati ya vie ya papa pour apesa choc na maman. Alléluia. Bien aimé,
Satana alukaka corps ya ko utiliser pour te combattre via moto. Et na ka oyo Satana a utilisé ki corps ya Marie pour que a détruire vie ya mwasi. Alléluia. Amen. Et na tango wana mopali Satana kote lié et abani kobima na bandeko ya mwasi. Alléluia. Et ya pasi koleka abimi na bango et puis baboti na bana. Bien aimé, maman Emilia choc à zone motema na ye. Ba mema na hôpital, ba kene ko sale opération du cœur, opération motema. Satana eba ki ke fala beta e flèche wana, pour flèche wana esengela ki e détruire vie na ye, pe e koti se na se na babele. Bien aimé na ngem sande ko sa pembe. Je ne mourrai pas, je vivrai. Na kokufa te na kopika. Ata Satana saliba miango na ye eko simanga ite. Alléluia. Ata ngoki bando kalibota langa na bapinga na bango ba ye na kobanga te po Yesu akanga nguya alifelo. Yesu na sibi fongo na alifelo. Na kopanga lokote eya na moi eya na butu eya na Congo eya na miti eya na pokwa na kobanga te po Yesu alonga pona tina nangaye. Amen. Motema pasuki, bien aimé, opération du cœur pour tenir selon ma médecin et la passimique. Bien aimé, malgré Satan a attaqué Nengoana, mon bali a ceux qui ont été abandonnés que je l'ai bambana. Asa déjà na choc ya motema, basi aba pere motema, kasi asuki wanate abani ko bimalisu silibana ko bikabasi mususu. Et ya passe mususu aboti boti pe lisusu libanda. Tala niveau ya envoûtement. Tala niveau ya envoûtement. Bien aimé dans le Seigneur. Oza wana poto. Mais yo esprit na yo esala na kisasa. E bandokia pomo ina yo, bandokia libota na yo, balala kapongite pona tina kana yo. Bamiti biga kaka ba stratégie, baluka nengeni bakoki ko kwisa yo. Eloko nini basala pour que ba détruire vie na yo. Mais na tango wana yo zola la pongi. OK na piscine à Bethesda, partout ba sengela ki baliti. Alléluia. Amen. Eli tolmi keza lo sam. Le sambo esengelo za la makas na babonteli. Po biki salibota na yo. Foza motalo sambo po obiki sa bana na yo. Alléluia. Amen. Et na piscine à Bethesda, botonyo sa sala ki makas et que maye ningani a sauté pour à côté abiki. Alléluia. Amen. Et tango asobi manamai nala sike babana ko tombo la victoire alobete piscine ningana ki na bibi molo. Et il dit que le sambo est longi sakabatu. Amen. Mais bien aimé, on copie qu'un n'engani ceux qui osent vendre. On copie qu'un n'engani ceux qui le sambo est faible. Bien aimé na ningi na yebisayo likamo na likambo ezape na taille ya le sambo na yango. Amen. Mutu mususu po abika il faut le sambo mokaka ya muke esi la biki na ye. Pour la famille na ye bitumba na ba réclamation eza ya niveau muke. Mais bato mususu pour vie na ye changer. Et donc c'est nga prier à ma casse, prier à mot, prier de combat, il y a ma réclamation pour obima la casse nango. Alléluia. Amen. Mais tant qu'on a zota la vie na yo na zo kamawa, oza ma casse te na lo sambo. Okosuka wapi? Réclamation ya libota na yo. Vie na yo eza réclamé na monde des ténèbres. Ozotambola wana na mozoto mais na molimo oyibi makambo ezoleka pona yo te. Ozotambola ozolata ozolia mais na monde spirituel oyibi te nini bazokanela yo. Amen. Ozolamuka ozolamuka mais oyibi te plan ya diable ezali ni pona yo. Bien aimé, tant que vous avez un taxi, vous avez un témoin. Quand on a dit ce qui vous a le but que
masuwa moko oye katisaka na ngamu mususu kotinda bien aimé na yebisaki bino ke ngai te me Nzambe alobaki kaka na moloko oyo po ye nde apesaki message. Amen. Alobaki boye bato oyo bakoti na poto wana bango nyonso tute nde baza na problème, mais moko kati na bango Jonas wana ye nde monde tena bafamille na bango na Afrique ezosala nini, ezoreklame ye. Et à cause ya réclamation na ye Satana na batemo baye yeka nekolo ebale baye ko réclamer ye et baye ko kuta ye malheureusement Yesu libanda. Alléluia. Amen. Ye moka zo tambola mais Yesu atie pembeni. Siko ya mawe sali na ba innocent o ba kana ki ko kufa te, mais parce que réclamation salami na monde des ténèbres et le côté bango nyo so timi bango na mai. Alléluia. Amen. Nango yete azalaki na innocent mais na kati ya boîte, mais puisque réclamation mutsomoko eye et kamati epe ekumbi. Alléluia. Et belé bazokufa liwa lokola basoso parce que bazangi Yesu kati na bango liwa ekanela ki yete kana ki mutu mususu mais eye écoutez na ye ememie pona nini le sango isate kati na mutu bale ko bali ko tambola mokili mobimba ko voyager na bamboke belé. Mais on se voyager pamba Yesu kati na yo azate. On se voyager le sambo kati na yo azate. Okolonga ndenge nini. Pile me ezala ndeko moka lobi na kanisa ki question na komi na ngambu mosusu to na pe muso vie na nge changer. Mais na soka moi vie zo changer te. Pile me tinga na yebisa yo ko kene na mboka mosusu eza synonyme na changement te. Changement et sobanda na kati ya délivrance ya vie na yo. Ba réclamation ya libota na il faut kata yango. Ba mikume zoto ya botutu faut ko isango. Amen. Soki totale oza kitoko, mais soto koti na molimo oza bekai elonge koma mogugu parce que monde de ténèbres parce ko sumbela pamba pamba. Alléluia. Amen. Ezala ndeko moko to sali délivrance na kisasa. Bien aimé atambola kaka na ba parfum. Pamba te soki atoki na sama peka Solomo ke bimaga oko comprendre ngote impossible. Mais moi c'est kitoko. Bien aimé dans le Seigneur. Ba memi na hôpital nyonso. Qui sa kosidi sa solama peke sate. Ba kumu kanga ebimi. Ba koluka kumu kanga. Ba pese batiti ya bokoko ezosi la kakate. Alobi ete papa na komi na suka. À chaque moment, nous sommes mobile. À cause de la parce que nous sommes kitoko. Belle de figure. Mais, et l'autre mot que nous la passe. Et quand vous mettez la tête ce matin, il faut que vous mangaye. Alléluia. Amen. Parce que c'est les autres. Or que moi, si on a plein Zambé, et toi, et Zalaki Makasi. Zame a préparé qui n'a zéla na ye libota esanine ebeka. Et monde de ténèbres ezalaki na capacité à komona étoile wana pe baluki moyen wa pa kobunisa pour que baleka kobebi sa vie na ye. Ba bi ke so ba détruire vie na ye ba bobi pe libota mo mobimba. Alléluia, betela na Yesu mako. Yesu azabia bien aimé. Tike na Yesu azabia. Bien aimé to bani ko pondela. Tobani kolandela kaya mwana mwasi wana ezo biso 3 mois mobimba le sang to bondela ka elokote 1 mois mobimba ya prière révélation te songe te directive te elokote. Mais après 2e mois la tamo tokoti ma bondeli Zambé a écopé sa message que mwana mwasi o ezali réunion moko sorcellerie qui a libota na ende esanganaki et batali bana ya maman Thérèse bango nyonso étoile ya yende e bana ko briller makasi et étoile wana bit nango ezalaki ya ko tongola libota na nivali ko sadi azaki na chance ya kokuta na mibala mbongo o basali élevé. Alléluia. Amen. Pile mena fonge papa na yebisa yo ata satana lokio soki étoile na yo ezaka kana pomoi ekokanga kaka bakita ba mata po étoile epolaka te. Amen. La famille nyonso
Et ça, la moutoumoko ka batiaka pour azala étoile la famille. Pour moi, même la carte de la famille à Joseph. Joseph azala bandeko na ye. Mais étoile na ye ezalaki makasi. Alléluia. Même à ta bombe étoile on a 100 mètres que pela lango kaka. Puis même à ta bombe on a 100 mètres que pela kaka. Attends pas qu'on a pour de te étoile na ekongenga kaka. Attends ça na makasi te mosala na ekonganga kaka. Parce que étoile na Yesu kaka. Alléluia. Amen. Puis même étoile à ta bombe yango wapi ekopela lango kaka. Tala kaka exemple. Likolo eza molili makasi. Mais étoile était za mosika. Bono salani. Boso mona yango. Oza nesika ko bombe étoile te. Bien aimé tika na toma lelo étoile na bana kokanga na kombo na Yesu. Soki za yo tika kola pambola na kombo na Yesu. Étoile na yekela, étoile na yekanga na kombo na Yesu masiya. Nde Joseph asubi tumba à cause ya étoile na ye. Ndenge pe mwasa bato amboke belé. Bazo matana bango avion me mikumba ya nzoto na bango ezotika bango te. Bazo voyager na babotutu na bango esika nyonso. Yango akoma esika ayeko tiama ya bato bololo abebisi environnement bato. Alléluia. Amen. Yango bien aimé esengeli ozala makasi na losambo. Pour la piscine à Bethesda, les gens se battaient pour avoir la guérison. Et tsongo ya lelo Zambe alingi ko yebisa na yo que esengelo za la mutsalo sambo makasi pote makambo ekoya na vie na yo esengelo sambo parce que litu wana baba na qualité ezali symbole ya prière lelo oyo na piscine na Bethesda parce que awa na tsonga lelo toza na piscine na Bethesda oza awa oza na kana yo mutambo tunali kambo na ye oye awa oye na mikumba na yo mais ko sepelate obima awa obimina mikumba na yo. Alléluia. Amen. Kolinga gate soki oye église et que obima na oyo yaki nango. Alléluia. Église eza piscine à Bethesda et sika maye ningani batu bakoti basali ba kangolami. Mais pour kangolama deuxième point esengeli oza na disposition ya mala. Ya liboso na tangi lo sam. Ya mibale na disposition. Ndenge nini oyambela ka miracle nzambe na vie na yo. Bien aimé, na kata piscine à Bethesda esangaki sensibilité. Il faut avoir la capacité ya ko détecter ndenge nini ange wana zo pa ningisama. Pour ce quitter ange ko ningisama yozo tikela kaka. Baninga bazopala yozo tikela kaka. Baninga bazo voyager yozo tikela kaka. Baninga yozo tikela kaka. Alléluia. Amen. Il faut tango oyena église, on est très sensible. Amen. Piscine à Bethesda maye ningani koteni. Est-ce que na mateya? Est-ce que na adoration? Est-ce que na louange? Est-ce que na prière? Est-ce que na offrande? Est-ce que na communiquer? Parce que culte est sacré. Amen. Amen. Bien aimé, pour ange soya, il faut zalana o babengaka sixième sens. Et belé bazalawa sixième sens na bango esalaka lisusu te. Sixième sens ezalini. Bate ya biso balobi na bata science que tozali na cinq sens. Tozana miso, tozana matoi, tozana monoko, tozana zolo, na bosani nini? Akosima maboko. Alléluia. Sikoyo sixième sens ezalaka invisible. Okoko na ngote, okosima ngote. Mais miso komo na ngomatoko mona okosima pe mutayo kikosimi. Mais sixième sens ezali capacité o nzambe ateka ta moto. Batamon de ténèbres na bakilité basoko bengango aura, c'est-à-dire ezali puisse et l'autre moko sont dégagés attaque aux awana mais ils ont dégagé quatre nayo et koko de o détecter et l'autre mabeso kezoyela. Alléluia. Mais la vie nayo sixième sens ekufa satana bomba yo yango yango osutukaga likamwese komela kyo mbala moko yo sutukaga makamwese komela ongai balinganga te onga bayela te makamwe komela oke tango makamwe soya na nzela esengeli sixième sens et ça la pour détecter que babe esoya. Alléluia. Betela iso maboko sixième sens na yo ekufa soki likamwa be soya la yo ozata la capacité ko yeba tekeza koya
surtout kaka accident comme mbala moko. Mais na ba oyo sixième sens ezo sala okomona azotamo na zela na tongo asambelaki aluki nzambe mabolongo la se na tongo azotambola et ceux qui satan na tela ke motambo avant comme na motambo akosenti ke nzela oyo eza bien te. Alléluia. Et yo kana bien aimé na ne se komela ye. Amen. Amen. Likambesoya mabesoya mais la capacité à si on sentit que en tout cas le journal lelo na lamuki bien te. Journal lelo na soka ngoma lamuté et seigneur na bimate. Parce que en dehors ya quand si eza na kombe eza lokola eloko moko ezoka environné. Alléluia. Il faut la capacité à travailler yango pour s'activer. Le autre compondé là par on Satan a pomba bangango la mukala tombo la Yesu. Zambe atia yango pa mateka cha moto. Zamba tango kata moto po sunaka ye. Alléluia. Amen. Capacité wana. Et quand on doit peine nenge olingo kati sansela mais kasi okoko sentir que en tout cas te selon nazo keneteza malamu tundiba ukanganga ete nazo kapien tozo o sentir ba litezali. Alléluia. La sixième sens B okoko edeyo oye banzele za malamu te nazo sentir dès nazo sentir benazele za bien soup na ki na kokoma ata barrière ya libota na ngai na kokoma pona motema na ngai nazo sentir yango ke suki na kei eloko moko kakanga ezate. Puis le mais esengani on développer yango parce que ekopi qui sont na makambo belé na vie. Même ata pona bana na yo okola na butu boy na bana batake belepe comme la kabango mais azana monoko ya koloba yango te. Mais ceux qui ont travaillé na yo okoye makike ceux qui satana alingi attaquer bana na yo okoye bakema besoya. Alléluia. On sentit que bien mon côté boy sakoya. Merci que la pambola yo. Et que d'ailleurs obik sabomo ya moi. Bien aimé. Ezala ndeko moko na témoignage na ye. Journée mo bibazaka na mona na maboko boy. Mais eloko moko ezo salakate. Il faut que l'église oke basame na pona moi. Masola ba camarade na ye. Abani ko se distrait. Il faut que na mona hôpital basame na pona. Ezo yebise bongo bazo comprendre. Alors senti ka rendre ma be moko boyelinge koma. Thérèse nini te. Nalo senti ne ma be moko boyelinge koma. Mais nazo comprendre te nini. Bien aimé soko sentir si na ndingo wana luka basala nzambe to telemana lo sango bondela. Yo moko senti que ma be soya. Motiki olali pongi. Et diable ayaka ko travailler mingi na ba situation wana, akotia fatigue na distraction pour comprendre te mabe o esalikoya. Amen. Amen. Et asutuki na butu mwana abaniko tetuka abaniko tutuka l'état sikoz la takali buta l'état bala kobenga ba voisin bien aimé akoma kata na porte al parcelle te mwana na maboko akomi kilo malili na soto. L'état comme l'hôpital mwana satika ki molimo. Mais maman on s'attaque yango déjà on va déjà que ma belle sokoma. Mais pourquoi on néglige? Bien aimé, négligence et zélo comme ma belle ma casse na bien moto. Likola négligence okoko bongisa ya moto ya on zamba pesa yo. Parce que bana bazali richesse ezouti pa na zambe. Bana bazali pamboli okola zo pesa na biso. Alors pesa biso peto ve ya kapeli kolona bango. Yango yo moko fozala déjà niveau likolo po oyeba ka soki mabezo koma oyeba ninga kotela manalo na lo sambo. Alléluia. Et ça le sambo okoki obikate. Na sebe na ndeko moko akomi alobi moi si oya lataka ba talon ya solo za kitoko ba bakolula ye. Mais moi si oya za mabolongo na se yenda sala kanini. Allo. Bien aimé dans le Seigneur. Kama na basi o ba bonde la kamakasi. Ceux qui bossent ensemble à Maka, il faut ça faire très attention. Parce que la Bible ne pas quand le juste écrit l'Éternel entend. Et ceux qui bossent dans la bonne de la Kamakasi, et que soit des problèmes là,
azo personne qui a mozo kate tika parce que asika mabolongo na yena se atibo aleli na lona ngongo yokani osambo pour la tango wana Zambé a utilisé ma méthode pour transmettre ton message mais ce qui ozo kate a utilisé ma méthode brito a faire comprendre que na makasi pour yoka. Alléluia. Il y a une situation comme la vie. Ça va se permettre pour une personne de message. Vous ne comprenez pas. On dit Zambé a le bel homme pour comprendre. Puis on a un accident pour comprendre Zambé maintenant il connaissait Boukana. Parce que Jacob a gagné le sambo, Bibi et Lobi. Jacob a abandonné Boutou. Alléluia pour la Canaïe. Et puis les autres la Boutou a Zambé a latin Zambé na soto. Et Jacob a dit kolo ana latin na soto na kotika yote kilo yoko kango la ngai. Tika pena tongo na lelo ezala motobanga kolata Zambé na soto. Pour le problème na ye kola kango la ye. Soke sayo obeti mololo obeti yesu babo obi amen na kombo na yesu. Jacob a dit Zambé na kotika yote. Lelo Boutou ngana yo lo sambo a. Puis le mec Bible lobi samba bundi bitumba na Jacob et comme makamba kofi. Et tanga bundi bitumba Bible lobi que Zambé a bouki côté à Jacob. Alléluia. Amen. Côté na ye e bukani. La prière a un prix à payer. Amen. Est-ce que vous avez Amen. Le sambo ça a prix à payer. Kobuka mabolongo na ko sambe les aka facilité. Mais nzela pe ya solution ya. Solution zaka yango ya. Vous avez besoin de réussir yango. Qui ne mec? Deux pieds à genoux peut t'amener plus loin qu'avec tes deux pieds physiques. Jacob a latin zambe na zoto. Sambe lelo yo okoleka kokende te. Soko sunginga te. Soko kangolinga te na kotiko te. Est-ce que motomuka kolo bana zambe tonga lelo ke zambe soko edenga te na kotiko te. Tika zamba kote abituma bina yo. Tika zamba kote na yo. Tika zamba longisa yo. Na banzelo soke de zamba longisa yo. Na mosalo losala zamba longisa yo. Osala ka musala mukemo zimbo ngebele. Bato babenga ko lisusu te. Bakanga ba téléphone ba bloquer yo. Ba débloquer na kombo na Yesu. A partir de l'objet Jacob mo na oseino et salobona. Samba salobona. Samba salobona. Samba salobona. Samba salobona. Samba salobona. La kombo na Yesu. Que Dieu te fasse bien. Que Dieu te bénisse. La kombo na Yesu. Jacob a latin Zambé na soto. Zambé, parole à mon comme Yesu. Et qui a jamais fait au nom de Jésus. La piscine a Bethesda pose à la sensible. Maïzoni est à côté. Papa Gino a besoin de fort. Et ce Jacob a dit, ça mène à l'action dans l'autre. Le long de la côte a été. Ça m'a dit, tingana na zonga. Te, so va big singa te na côté. Et puis le lobby, pour ça ma big sa Jacob et c'est quelqu'un qui compte et bouka. Et ça image que le backer pour ça dans ça il faut que tu aies oye ba peko kila bile. Jacob a la côté qui a samedi. Et quand on cause là et le gars bouka là. Puis le lobby comment on a étiquette qui sous Jacob et comment il est. Comment il a. Puis le osamo Christ a mokana. Bible ezali nzoto ezali yo. Tango makamba Bible ezobi ba soko yebi follow ba alléluia. Parce que liloba Zambé ezobi ki saboma na batu. Soko na lelo okanga na Zambé na zoto. Kama na Zambé na zoto pour la problème na yo. Tango susikana yo Zambé lelo pebika. Ezali bite. Ange na ye lelo c'est pour na yo. Jacob
ezo punza makasi. Na balaka comprendre yango te. Na ya na église, na sabeli partout. Et puis na sisi na zone dak mais papa le baki ceux qui na l'église non mais na yo ke lokote na ke. Na ke na. Mbala mususu na ye. La bani ko intercéder à butu na église. Na so bondela. Pour finir nga mobimbe belé le kika na kate église. Na so sambela no sambela. Par des révélations et par des songes. Alléluia. Songe. Et ça, enseignement très vaste. La côté à Binango Awa. Ma vision. La côté à Binango Awa. Et ça, tellement comme on est ma casse. Il faut exploiter ma poignée surtout dans ma vision, dans ma songe pour comprendre ce que l'autre d'autre comme ça. Alléluia. Amen. Parce que d'autres, c'est très important pour la vie à mon tour. Et ça manque un là, sambe anaka alobela yo. Amen. Il faut aller très fort. Na discernement et ma songe. Et pourquoi très fort et célibataire ailleurs. Par exemple, au l'autre lettre A, dans notre nom, il a accès. Au qu'on tape chiffre mokobo, chiffre D, il a accès dans d'autres. Amen. Et ça tellement épelé, et que vous avez sauté mais essayez de noter pour que vous allez me trouver bon de l'imacas. Et ce qui me semble, à y aller dans la d'autres copier ce message. Vous avez la capacité de détecter. Amen. Amen. Mais pour aller là, quand on a eu pays ça, que essayez de vous allez ma dans le sable. Le sable là où il y a le lot, bon là le col a dit après si quoi il qu'il est. Bon là le col a au bon de la terre. Vous avez un problème, mais vous avez la piscine à Bethesda. Vous avez qu'il faut enjailler l'isama pour obéir. Alléluia. Na ingina simba kaya mtu wa malati oya Yesu alisema tellement zombe de tellement on les a comme sous pour Yesu appliquer ici différemment mais autre chose et ça moto il faut bunda pourquoi que malama il faut ça effort on est à le sang moi je crois la prière à toma le bachien les okata la prière à toma le na yo ba blocage les okata na toma le lo zoki na prison satanique. La parole à l'eau, il faut tellement reprendre dans ma casse. Alléluia. Si man de casa peut me le battre tout ça. Le battre tout ça. Bala côté le Messiah. Baïe mamati.
Yesu. Kombo na Yesu. Il y a des personnes à mon île, c'est là. C'est là mon laï. Qu'est-ce que c'est mon île pour les personnes à Yango? Le message est bimé. Et dans l'ande comme Moko, comme on a Jacob, message est bimé à ça pour qui. Zote tambola. Est-ce que Jacob a salé? Vous savez pas, c'est pété la Esmabo. Jésus. Ozoponde loloti na moto na sa. Ozoloba ke Jacob akokufa te, akopika.